balinga mi kati na Yesu Masiya pe bandeko nyonso bakolanda biso bipai nyonso bozali bisiko bozaleli pe boza koyeba kozula biso tika Nzambe a pambola bino pe boyamba kimia na ye bisika bozali lelo ezali mokolo monene oyo na kati na mokili na bakristo ebele bakoyeba kokundola to koyeba kokanisa lisusu o ezali kokita na molimo santu kita na molimo santu ndenge ni molimo santu ayaki kosimba bandimi o bazalaki na nombre ya 120 esiko bazalaki réuni na kati na chambre haute bongo Nzambe asalelaki bango po ete ndeko na biso Petelo Pierre apôtre Pierre atelema pe asakola sama malamu pe nkoto ya bato misatu to 3000 personnes bako akobongola mitema pe baya kati na Yesu Masiya bongo ecclesia ebanda église o lelo to yebi esali plus de 2000 ans église kufaka te entreprise andenge nini oyo banda kufaka te oyo eza entreprise ya kokamwisa oyo bandaki Yesu Masiya yeme o alobaki ete les portes du séjour de la mort ne prévaudront point contre cette œuvre, contre l'église. Bien-aimés dans le Seigneur, tikanaya na solabino, natina likambo ete, eza pasi batuba kwa kokanga ecclesia. Musala oyo nkolo Yesu Kristo abandaki yeme, oyo emonani na nzela na baoyo aponaki pezo kendeti, na mokolo yemoko akozonga pe akoyeba ko kamata yango ndenge tolobaka sur l'enlèvement de l'église. Bien-aimé na ye pona songa bino lelo oyo na mokolo monene o na Pentecôte o tokokanisaka kita na molimo santu Mateya oyo ya motuya Mateya na ngai ya lelo eza na mukanda na mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 1 verset 8 boye tokotanga yango na kati ya Biblia na mukanda na Actes chapitre 1 verset 8 misala batoma mokapo liboso nzela na mwambe. Donc Actes chapitre 1 verset 8 na kotanga ndenge Biblia lobeli na biso lobi boye mais vous recevrez une puissance le Saint-Esprit survenant sur vous et vous serez mes témoins à Jérusalem dans toute la Judée dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Bongo bino bokozwa nguya wana molimo santo akoya kati na bino bokozala batémoin to batatoli na ngai kobana mboka Yerusaleme kokende na Yudea na Samaria pe na mokili mobimba. Balinga mitika na bisabino ete Nzambe oyo aza papa na biso akamwisa ngai bande bandeli amonisama epai na bakoko na biso ya yambo oyo bandimelaki ye na nina lobete Abraham Isaac pe Yakobo oyo achangeaki kombo abongolaki alobi ete kombo na yo Israël. So totangi na mokana na Exode chapitre 6 verset 1 à 3 Nzambe asololi na Moïse alobi ete yeba yango ngai na mimonisaki epai na bakoko na yo Abraham Isaac pe Jacob lokola Nzambe atondisami na nguya nyonso le Dieu tout puissant. Balingami likambwa kamwa na kati na mokanda na Actes des Apôtres verset chapitre 1 verset 8 wala tozomona mokonzi Yesu Masiya yemei akolobela bayekoli makamuni eleki Biblia lobi ete asali 40 jours wana simane ya kokufa pe kosekwa dotanga sekwi alors asali 40 jours mikolo tukuminei ahumisi yango awa na se kosolola kana bayekoli pe koyebisaka makambo etali bokonzi ya likolo bokonzi ezali balingami bokonzi ya likolo ezali bokonzi ya Nzambe o Yesu azakoloba awanganaki nango te liboso na Pilate pe ayebisaki ete naza mokonzi balingami Yesu aza mokonzi oyo boyi kondima yango mokolo ezali etakofuka makoza na nko mais biso batoto za kofuka mela Yesu to tonda ye parce que toza bato na sengo biso mokolo wana to banda kokembela epe to banda kosepela. Alors Yesu Masiya wana lobi makambo etali bokonza likolo pe ayebisi bayekoni alobi ete boyokaki Yohane Mobatisi ayebiseki bino ete bokobatisama na molimo na moto alonga na ayebisi bino Yohane abatisaki na mai mais bino kala te na kobatisa bino na kati na molimo bokobatisama pe alobi
tanga yebisi bango bango ah bokonzi nde tango wana nde okoya kovandisa bokonzi na yo bokolo tokotonisama na kati na nguyo ozolaka awa Yesu abite boyeba yango papa bongisa makambo na ndenge na ye ma bino bokozwa nguya loba biso tokozwa nguya balingami Yesu ayebaki pona azolobete bokozwa nguya Église eza église akosaka lango te lelo bato bazwaka église lokola sika moko bosala masapo bobeta masoloso bosaka boseka boniokola bosala bosasa bokoko saki moyibi kindumba so makambo ndenge na ndenge ya corruption balingami tokeba église eza esika akosaka lango te mingi bakoyeba kobanga oyo eza bikolo banation bamboka tozosaka na yango te tozobanga lokola mibeko mboka kosimba biso tokokota na kata prison mais bamiso bazosakana mpe na bamboka mesuka nango bazomona peke po asakani mokolo justice ekokweya se retrouver na prison na nga nalobete église c'est plus que banation pasteur eloko nozoloba nazoloba vrai parce que église eza agent ya oyo asala likolo na se oya keli likolo na se yenda za nkolo na yango Yesu Masia alobaki ete je bâtirai mon église. C'est pourquoi balingami Yesu amonaki ete po église oyo ya ye ekoko faire face na makambo ebele tozana na kata mokili alobaki eloko église sengele sala différence eza il faut azwa eloko moko kuuta likolo yango alobaki ete vous recevrez une puissance na mokana na Luc chapitre 24, verset 47. Yesu Masia lobiete, verset 47 abisango malamu esengele te ama pena o etali bolimbisi ya masumu. Na verset 49 na Luc 24 alobiete bozela kino bokozwa na o etali elaka ya tata nguya kouta likolo. Balingami na yepo na kosola bino na o etali nguya oyo segeto zwa kouta likolo. Vous recevrez une puissance. Boko zwa nguya. Malobo ne Yesu lobi. Tamba yeko liba lobi tango zo lobeto ko batisa biso na molimo. Donc yango nde mokolo oyo nde ko ya kovanisa bokonzi na bite. Wana za makambu ya kovanisa bokonzi botika tata mtabongisa ndenge nini akosala na ndenge na ye. Kasi bino boko zwa nguya. Eloko Yesu alobaki ezali kambo esengeli vivre etika la pe oumela ti mokolo Yesu Masia koya kozwa eklezia na ye. Eloko nyoko oumela kati eklezia ezali nguya. Me nguya wana moto akopesa yango eza molimo santo. Yango alobaki ete wana molimo santo akoya bino boko experimenter nguya na nzambe. Boko zwa nguya na nzambe. Molimo santo azali nguya te. Me molimo santo yako pesa ka nguya. Azali moto misato na kati na bonzambe. La troisième personne de la divinité. Yenda zo pesa nguya. Molimo santo kati na Yesu Masia tomoni ndenge Yesu Masia te na lisukulu na yeto discours. Oya salaki tango asalaki 40 jours et 40 nuits ya jeûne et prière na synagogue. Ba pesi yo ezali mokana Esaïe. Esaïe chapitre 61. Oyo lobi ete molimo na nkolo ekiteli ngai. Parce que ezali na ngai ete ngai pembeni. Po ete na teya sango malamu. Po ete na bikisa babeli. Po ete na kangola bato bazana kata boloko. Po ete na fongola miso baoyo miso kufa. Po ete na sakola susango na bolamu na tata. Oye ekeke na sika to tango na sika. Balingami nelingana lobela bino ete Yesu Masia tanga lobe pana ba yekolete bokozwa nguya ezalaki na raison likamo nini olingai kokotse pana bango tanga lobe ete bino bokozwa nguya likamo ya mweti ngana lobela bino ezalingaki alongola kobanga o elataki ecclesia kobanga o elataki baoyo ya ye bobo sarate Yesu tango o asekwi na pendant 40 jours wana bayekoli bakotaki na kata confinement o ezalaki spirituel bolimbisa tano bi confinement spirituel physiquement tona bomoto ezali komona na ete bazomona na sute babungi po oyo azalaki kosala makasi na bango azomona na sute akufaki aseku ya solome bazomona na sute azobimelaka bango na mwa batango bongo sikoyo
bakotia susu munoko wapi bakoloba susu ndenge ni basuki wapi pose ezalaki même kutu bakima yango ebisi bango na mokanda na Luc tolobaki chapitre 24 alobete botika nanu Jérusalem te oyo eza somo mpe kobanga bayekoli bakolobete mokonzi toza na sécurité te bato babomi yo bazawa yo ozotika biso ozokende bongo ozoloba totika Jérusalem te alingaki asunga bango po alakisa bango ete bozala na bokebi bozala mayele ete loko bokozwa ekosala ete bokozala en sécurité totale insécurité kozala te pa na bino bien-aimé tango molimo santo aza na kati église ezali la sécurité du royaume des cieux ezali kobomba mepa na nzambe po ete Bible elobi oya kosimba bapakola minanga azali kozwa mosapine kotia lokola na misu na ngelobi nzambe. Celui qui cherchera à toucher le roi de l'Éternel, c'est comme il mettait son doigt dans la prunelle de l'œil de Dieu. Zambe akotika te bayo bakoluka kosimba o bapakola mina ye Zambe akotika te bayo batonisa mina molimo santo bakotambola longo na nzambe ke basimba bato wana Zamba kobunda Zamba justifiaka Zamba gangaka Zamba salaka yango na ekolobete balingami kotondisa mana molimo santo eza kotondisa mana nguya Yesu alingai kolakisa baye kolete bokotondisa mana nguya oyo kosala ete insécurité obino bozo kalisa bozana ngo bozana ngo te bozana vraie sécurité kaka na Jérusalem bisikoza kaka na Jérusalem bisika babomakinga kaka na Jérusalem bisika na tiki bino bovanda pe boko banda koteya epe nguya mokote ko ya kosimba bino yango tokomona Pierre atelemaki mokola Pentecôte pe ateyaki ye abangaki liboso ya mwasi abanga esute somo longwaki pe ateyaki sango malamu peuple ya Nzambe bayo bakolandanga yebete molimo na Nzambe tango sa simbio longola kobanga molimo na Nzambe so sa simbio longola o nyonso balobaka doute longola nyonso ezali peur longola nyonso ezali kolenga komona te ozali en insécurité molimo santo azana pona ko rendre yo bien sécurisé elikama mibale ezali ete balingami kokende na bango koteya esengeki te bakende te akalo kwa bato pamba o bamonani loko bazana loka malonga te Zambe alingai kolakisa bango ke ndenge nazo kotinda bino bozo kende bozana makambo ekotambwisa bino o ezali surnaturel Ecclesia mo Kristo kobosana te ozana kata mokili oyo mokili ezomona na bato baza naturel mais yo za surnaturel yo zali moto akobika makambo koleka makambo oyo bato bakomona kato bato wakolimbola bato bakwa expliquer yo kokamwisa bato tokobika bomo oyo kamwisaka Zambe tango azali koloba tango Yesu azolobete boko tonisa mana nguya alinga kolakse te bilembo ekotambusa bino boye to banga te pe to kamwa te ndenge tokokamu tokomona ka ete Nzambe kobikisa babeli Nzambe kokangola bato bazaki na kata ba prison bakangama na kata banguya mulili bato nyonso basimba action na force nini mais Nzambe azopikola bato même na tango ya Pierre na ba Jean bandeko nyonso bapote bomonaki bakanga basusu bakota na kata prison mais babima na prison sans que intervention moko esalama Pierre abima na kata prison ange mutabimisa ye bandeko na biso bapote babimaka na kati ya prison so total Acte chapitre 5 babima na kati ya prison bato bazozela bango basambisa bango babibokene bimisa bato kangaki bakene bwe mutu te mona moko ya mobala yeko bisa bango ke na moni bango bazote ya kuna me babimi ndenge nini na kati na conseil ndende komo na komo ya Gamaliel alobi bokeba makambo lokole bandi boy na ba ange bakomi ko intervenir bokeba parce que musala oyo soki eza musala bato ekokufa mais soki eza Nzambe bokeba tozobunda na Nzambe balingami moto aluka teleme l'église moto aluka teleme mo Kristo atelemeli mo Kristo te atelemeli bato te ma telemeli Nzambe Ecclesia na Nzambe to telema l'église est surnaturelle. L'église c'est l'agence céleste sur la terre. Ecclesia ezali bato oyo bazaya lola me bako bika na se ya mokili ya bato. Ya mwala ndeko
tango Yesu zako sakola zo lobete molimo santu tanga koyaka na biso akopesa biso nguya nalinga kolobete nguya wana eza ko rendre biso capable na koyeba kosala makambo ya minene pe ya kokamwa na kosukisa koloba boye na mo puissance soto koti na monoko ya bandeko na biso ya ba greke balobi boye beleliste ba greke balobi ete eza ko uta na mo bakobenga ka dynamos eza composition ba mo mibale na français ya liboso dynamo ya mibale dynamite dynamo ezali nini dynamo ezali eloko oyo bakotia kasoki ekutani ya contact na eloko moko ebimisa esalaka ete mwinde pela bato base bakumba o ezali vélo bande ko bayebi yango tango zana dynamo ekozo tambo bongo freiner wana dynamo soke kutani na poids okomona ete bimisi lumière mwinde peli nenga kolobete Yesu alinga kotalisa ozana yo mutu pamba ndenge toko vivre na kata mokilo kwa bato nyonso kasi soki molimo santo asimbi yoka okomotambula na yesili obongwani okomi moto ya fongola kama kokamwa okomi très dangereux okomi moto na kokamwisa pe bomo ya kokamwisa na kati na mokili ndeko linga molimo santo tambola na molimo santo tango nyonso kosunga mapoete osakola susu ezali misala pe minene na Nzambe Paul lobiete le royaume de Dieu ne consiste pas en parole seulement mais en puissance bokonzi na likolo ezaka maloba te mena nguya ekozalaka mosali la Nzambe loba yo moko zosala makambo na ndenge no mais soki ozosala likambo poza elongo na Nzambe pe molimo na Nzambe azali na yo kobanga te maloba ozote ya makambo nyonso zosala mbuma na ngwe komonana tinani tomona kabato mitema mabanga bako bongo la mitema pe bakolanda Yesu Kristo alors na kosukisa le moya mibale na modi na mo tango tozomona dynamus toza pe na moto bengaka dynamite la dynamite ezali nini dynamite ezali substance ezali matière moko oyo esa ebimisaka explosion c'est un explosif esalaka ete soki moto anyati yango bongama malamu kolonga sur lokolo te po soko longo lokolo yo ndo kozala exploser soit lokolo kokatana soit bomo ino kene kozwa problème eza la forme ya bombe Yesu masera eko l'accepte tango molimo santa ya kat na bino boko exploser boko koma ndenge mosusu makambo ko kamwe ko fonga makati na bomo na bino yango tozomona bato lokola Petelo ozali ko banga devant mwasi ozali ko lobete yo ozali ki lomona moto wana alobi na yebite awangani memokolo wana Pierre s'explosaki Pierre panzani Pierre gangi libosole bele ya bato bongo kote ya bato misatu donc 3000 personnes ba bongo limitema na malobo Petelo ateyaki bande kona ngai tika bisika tozali tu exploser tika bisika zali moto akoloketa nyata yo asaka na yo kobanga te mawezo kolanda ye akokamwa tika maloba oyo eumela kati na bino molimo santo yinga na église tolinga molimo santo totambola molimo santo Yesu abipo anini alaka kinguya enguya na Nzambe tambola na bino lelo pe libela seko na kombo na Yesu Masia amen bye bye.